Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas dans les analyses organiques. Pourquoi notre artiste Amunene Lokola Fally Ipupa a décidé de distribuer les visons devant les caméras? Beaucoup de gens en parlent, mais moi mon inquiétude est partie vers les petits Fally. Les petits là qui viennent vraiment du village pendant quelques temps. Et aujourd'hui, à cause de son courage, Fally Ipupa lui a offert quand même un cadeau de 4 ans en Europe. C'est le sujet du jour. Les gens, il y a certaines personnes qui sont contents, au CP là, petit Fally a eu visa, Pour moi, Naza l'irobi contre, l'irobi off that. Soki bomoni ndenge Congo bato bazako vivre façon jalousie etonda na Congo. Ba maladie bazako boki la kabatu pona jalousie ba poison ba mbasu makambo ebele ebele bande ko la ke vidéo botia ba like botia ba j'aime. Je n'ai pas envie que c'était bon na mutu lokola ye ba présenter visa na public. Mutu lokola Fally azwaka déjà ba visa ebele akenda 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 abima abima abima. Mais inquiétude nanga lisusu ezapona ba petit oyo bazanga akadrement mutu lokola petit Fally azo vivre wapi er bazako la kisa visa na ye na public eboye ezako créer le petit wana insécurité nga na za victimité na ninga ka ba petit e victimité. Mais ce qu'il faut koloba vérité pona ko encourager ba petit o bazako zwa chance ya ko yape na poto. En tout cas c'est encourageant, il faut kolobela yango. Soki na tie boule na lingi kaka boule na lingi pe na boule idéologie natale sika petit na biso na fandaka. Je pense que le petit là ne peut pas vivre au centre-ville, il doit vivre quelque part dans la cité. Ça c'est selon moi, je ne sais pas. Il y a aussi d'autres personnes qui ont les visas qui ne vivent pas dans des bons coins, bons milieux. Donc l'insécurité est là. Maintenant, il y a des gens qui sont jaloux. Il y a des gens qui ne veulent pas être, qui ne veulent pas voir l'évolution. Combien de bateaux ont été faits en Congo? Mais si la jalousie oyo ko botama entre ba jaloux wana baba oyo bazaki na posa pe ba zuwa visa, est-ce que bato wana ba kotike la ba mutu lokola petit Fally espace elo na kosenga na petit Fally nano lokola liboso soki akoyoka boka te la epa mwa partio petit zala prudent. Ce n'est pas mutu nyoso aza ko sekisa yo azande ko to camarade na yo vi na yo ezana maboko na yo. Donc c'est toi qui gère ta vie. Ce qui Fally Ipupa a pesi yo chance wana grâce wana okende poto eza destiné na yo ko bebi sa destiné te na makambo ba aventure makambo ki farce parce que Congo wana na batu baza pembeni na yo wana ba ko sepela te ozwa bumengo parce que Congolais za mutu abenda ka mutu na sima Congolais linga kate muninga a réussir sika mutu lokola petit Fally force na ye esali ki ako ma place wana courage na ye kutu ezana batu ya courage koleka bazwi chance ya visate. Je ne dis pas que poto ezali so nde suka mais poto esali saka e kobakisa implice parce que na poto pechona bao baza koto ba kokabela nga soki na moni soki ay na kso na moni pecho pona courage na ye na kopesa ta 500 kuwe bas dire quelque chose na kopesa ye. Mais si kana France si kaza okende a ozala na chance okende Allemagne Angleterre Belgique ba pays nyonso na kobaluka ba wari bazala kakuna ba kukabela e avantage za wana sika para pona mtu atikali na Congo sika bo batikali na Congo ba lobaka ba lobaka ba basilisa ba mega pona kolukisa nzela ya poto sima ya Fally. Mais pecho yo pona nga azala ka petit moko vrai pecholi nga ka Fally na nenge ya vre. Et puis azako vivre azako la kisa vina ye sima ya makambu oyo Fally soki obimisi olongole na nzela wana omemie pena na poto soki esali ki akomi pena na poto ya solo
fali sala quelque parce que petio atangati azana makambo ebele oyo azoye bate ya okokate na nzela poto bo pesa ye bo lakise ndenge makambo etambolaka bo pesa ye chance petio azana droit soki nga nde na kobomba eshi nga poti ya kende poto bino bawaro bozana Kongo. Kongo wana eza Kongo ya makambo ebele parce que nga naza d'accord na ndenge fali a exposer ba visa wana. So qui a exposé ça, ba visa ya ba musicien na parce que ba zoata musu ya 5 ans ya 4 ans lelo ba zoya ba 4 azana droit ko exposer mais finalement to vu entre multiples. Oki ko ya na yo lelo ozongi lobby ozongi sukuna donc okomi entre multiples. Si ka ba petit lokola ba ona no ba bimati, baza ko vivre vie pena ya mame mame. Olakisi visa na bango pena na balabala na nzela boye. Na yebite bazola la nanu biete. Mama ya pe ya petit fali na yebite soki azo azandenge nini na minicho yo. Sika tasyo o bakomi na kali bakomi kobanga sika na minicho soki mutu ayie kotala petit fali. Petit wana ifaza la mame mame ayebite soki mutu wana koyana nini. Akopesa ye nini. Akomi ekomi komplike paske na Kongo. Ba peyi ebele ba evoluwa ba mona poto neti eloko normal. Me biso na Kongo tumona ka poto ondire soki nenge nini. Pendant que vous avez un peu de temps, vous avez des difficultés à vous faire. Vous avez des difficultés à vous stabiliser. Mais, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Donc, vous avez un peu de temps. La différence est que vous avez moins par rapport à la Congo. C'est ça la différence. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous vivre bien avec les gens qui ont un peu de temps. Oto yebi, me komo to otangate. Tonto firme, le bogard de tout le temps, na niveau à Canada, na pêche bambote, zwa ya yon de konanga. Donc, ce qui bo zui pena, idéologie, bo fandis idéologie, na batu o balobe la kafali. Batu amote ma mabe bako zangate. Yango nga naza ko denose, déjà en avance. So ki ezana, wario oyu azana motema ya ko protéger petit fali na mususu moko bodok bazomona ke no vikut ozomona ke vipenda ezo simbati na niveau ya kongo bazui visa batuana soki bazana batu oyo bakosala bango mabe bino ba wario oyo bofandisa makambo na Kongo bokaze bango place moko boche bango na sécurité parce que bino moko boyebi bien ke boyebi bien ke boyebi bien que ba poison boyebi bien que ba maladie ambasu boyebi bien que mukimote mamabe etondi en tribino tozomona batu ba théâtre bazokufa kufa bakisi kaka ba maladie makambo ebele prudence kaka courage a pechuana et komisie place wana donc bino batu bofinga kana bino batu boya susu ebele parce que soki courage soki kofinga ndeza kumema batu poto bodmoni sika batu ebele ba fingaka bazo mata et puis batu baza ko loba soki visa eza ebele eza so mes chers amis botika kisongi songi botika kimotema mabe azwa 100 visa azwa 10 visa azwa 40 ya bino nini na kati ambassade mutu aponi ko pesa bango. Vali mutu a présenté aye moko ebi ndenge nini a présenté kanaye na batuana ambassade ba pesier confiance wana ba mutu ko soki bino batu za ko komitu na question est ce que bino batu bokolesa bango na poto fali il se connaît soki amone ki yaza capable kolesa bango na poto yango memi bango pourquoi bino boza komona ngo ki bozo mona ngo kilo. Pourquoi bozo sepela te soki fali asali likambo bo sepela parce que faire gola kala mingi tepe azo kende États-Unis to moni ba calendrier faire gola kala mingi te azo kita Canada to moni calendrier faire gola kala mingi te azo kende Brésil to moni calendrier to kotunda pe to mona ba visa ka ane passé awa na ane o kaka je pense ane oyo faire gola zalaki na États-Unis na ba me na juin awa soki na mai azalaki na États-Unis pona nga kolakisa visa eza nango signe ya soki ya nini te fali stratégie na ye stratégie comme il est alingi abotola actualité c'est tout
parce que azwaka ba visa tikala jamais ko lakisa ngona public, mais ce qui lelo a décidé ko lakisa ba visa, c'est que azana eloko moko azana ko lukasima eloko ango eza nini actualité. Et puis comme ayebi ko lukisa actualité, et puis na yebi na sala déjà plus de 4 émissions ko loba côté communication fali pour pa azana champion bomoni communication na esika. Na lobaki yango depuis boza kondimate, bomoni sika communication a fali. Ayebi koma kokota, place nina kokotela, pona kosala makambu na ye. Et puis azo kota azo réussir. Pourquoi? Parce que aza serein, asi atangi déjà ba signe ya ba réseaux sociaux, asi ayebi makambu ni ba adversaire na ye, soit disant adversaire na aza nango, asi ayebi, ayebi nini fali a faire gol aza nango, nini azo bongisa. Ayebaki déjà ki album ekobima. Ayebaki ki akokende tazini. Mais comme faire go la za concentré na sortir l'album aye ko tumba babilo kana ya nini oyo ya ba visa et ça li nini et ça net ko ramasse et net et comme net uraga ya ngonde uraga ya solo za ko sakaje makambo ngana ko kota na makambo mingi te parce que ngana na za mutu mutu ko ala ndi video ti na sukawa et loko noti ko loba et ko kena ba video e belé ba ko sala la ngue mission. Gilmas toujours na kacha banalise vrai. On se revoit dans la prochaine vidéo. À plus. Ciao.